mati. Tension eza komata bana poto. Boye ba ke tension eza komata. Toza ba changer couleur. Merci Dieu merci. IDPS viva. Viva. Combattant zongisa viva. Toyebisa yo Fachi na minute oyo ba oyo bakanisa ki Fachi lokola Fachi oyo ya kala. Parce que boye ba bien Fachi na mwanda asali ba trainement ya makasi. Mema oyo balobaka kobanga elungwe na kana biso ekomi na kakuna. Par rapport ya nini? Bali o comprendre Fachi na mwanda ke kosala nini? Ake ko réfléchir pona nini? Awa na ebisi yo combattant. Bomona ki descente ya Fachi na kati ya ndolo. Bota la bateau ayaki na bango, ayaki na ba militaire otozo benga ya Angola. Awa na yebisaka yo combattant mamu maso. Kisalumeba. Lobby conseil des ministres kotaki. Balobela likambo indikini. À part wana balobela likambo bafulu parce que mikolo yo bozomona laki Gentini Ngobila. Kisasa mobimba. Laki Gentini Ngobila na bafulu na Kishasa mobimba. Fachi abeti sete mingi. Awa Gentini Ngobila zo sala musala te na ville ya Kinshasa. IDPS viva. Merci na Kolo Nzambe bouti kolanda ba représentant ya banque. Balobi ne fiske semaine tozo banda semaine à lundi. Bazo bwaka mbongo sur le terrain pour na ko arrêter hémorragie. Oyo ya mbongo oyo moni quand même eutaki ko mata IDPS viva. Toyebisaki bino 2020 eza ba année ani. Mais Fachi alobi yango lobi na réunion ya conseil des ministres. Alobi ngai Fachi na yebisaki population na ngai 2020 eza ba année action. Mais na lingi ba action wana bo s'impliquer, bo kota na ben ya ba action sur le terrain. IDPS viva. Combattant de lutte. Yango tolobi boye. Toza na droit ya ko soutenir Fachi. Auti na ngamu na biso. Yango ozomona na banganga ya Nzambe bakomi kokosa. Banganga ya Nzambe bakomi kokosa na peuple congolais. Awa nazo yebisa yo combattant. FARDC en tout moment de tozo la muka. FARDC azokoma toujours béton. FARDC azokoma toujours makasi combattant. Na lobona lobate. Combattant na toyo kate. Na lobona lobate. Soko lingo soutenir FARDC tomba loboko likolo ganga ba. Combattant FARDC béton. FARDC a commis béton pourquoi? Lobby FARDC a vu Oyotobengi plus de 3 villages. FARDC a vu les 3 villages na SCAPI. Pe a sali message. Bolanda qui se laisse mbala. Combattant, se laisse mbala sali message. Combattant bokoyoka message wana. Na lo bate. Se laisse mbala lobi boy. Azo pe sa mise en garde. Na bato yo balansaki oyo tobengi ba parole incendiaire devant peuple congolais pour na ko affaibli oyo tobengi FARDC. Combattant ceux qui ezalaki mbongo oyo bazo futa FARDC pour asala ba opération na S. Ezalaki na caisse ya l'état na biso awo. Mais mbongo ngene kotika la vie. Grâce à États-Unis d'Amérique na armée Africom bazo bimisa mbongo pour na ko ravitailler oyo tobengi FARDC. Lobi bolanda ki se laisse mbala. Alobi boy. Biso lek tovandi na mesa tozolia na sani moko lobi alobaki na top Congo. Tovandi na sani moko na ba rebelle oyo batikaki ba manduki na bango. Ba ye ko rejoindre na armée na biso congolaise. Awa tozolia na bango sani moko makambo ya conflit ezate. Plupart aussi na ba militaire otokangi na boloko. Bazolia ki kolia ya kito. Yo zo lobo ba ngimba kabola na SCAPI ozando kimune frigole ya mbongo tale na yo bimi na vidéo. Osopani likolo toyebi bino bien banda Genève mbongo yo bolia ba iPhone ti lelo bosanza yango te ndenge bazolanda bino bakangi bino sina na kingo pone fiske bosanza mbongo wana bokomi kokosa na balingi bakabola province moko bozosala na intérêt ya ba individu awa bayebisi bino clairement na bato oyo bosko kaka bango mbongo na poto bayebisi bino bien soki bosali le plus moyen yako pesa oyo yako pesa glissement te tokende na table ya négociation te baye babe bakokata bino mutu yango omoni se laisse mbala lobi a déclarer alobi boye azo pesa mise en garde na figole ya mbongo kala mingi te alobi dans 2 semaines guerre ya S ezosila soki esili na ba militaire et pas frigole ya mbongo alobi aza deuxième personnalité na mboka po amoni Fachi
azobondela oyo tobengi baopposant. Cette fois-ci il azo en charger na bango nzoto na nzoto yango na biso frigole ya mbongo biliaki obisali nini Likoki. combattant de lutte tolobi tozala calme par rapport ya nini lelo tozobenga par-ci par-là pourquoi Fachi boye awa bomonaki Fachi alobaki akozala na maboko ne na justice ya mboka te merci na nkolo nzambe ndenge bauti kofunda oyo tobengi Thomas Luwaka na sepeli na honorable moko ya FCC ake inde kofunda oyo ndeko tobengi Thomas Luwaka alobi akende korépondre oyo tobengi na justice congolaise mais à partir de lundi tokolanda yango UDPS FIFA toyebisaka bino bato ya FCC bo travailler na idée ya le peuple d'abord mais bokosanaki liboma mais botala shadara wangani bino lobi parce que toyebi bien ba réunion bozosala toujours on a peuple congolais Zambé ne muto zo confondre bino tolobi toute arme forgée contre Fachi contre République démocratique du Congo sera ni le ça Yango toyoki kati ya mungu na mungu toyoki ministre ya finance yaya pesa kamera na yo ministre ya finance tozo mettre en garde balobi bokata ba travailleur 15% na mbongo à partir olingo telemisa subatu tozo belela oza bato nowe ministre ya finance tokolanda tina ndako olingo sala makambo esalami na campus olobi soki bafuti 400 000 francs okolongola 15%. Yo mbongo ngoya tata na yo mbongo ngoya yo budget 11 milliards ya bino ministre de finance je te mets en garde tozo tomboka merci ministre de finance yo longola 15% tolobeli yango mais okomona yango sikoyo combattant méchant combattant nazo yokate méchant awa yeba déjà na ebisio pour être Fachi réussi fonga na yo totelema par rapport ya nini cette fois-ci ministre oya komeka to se mobiliser tina biro na ye to yebisi combattant nazo yebisa yo méchant tokobangisa oye koya cette fois-ci ministre nyonso komeka tozo pesa tous les ministres mis en garde surtout yo ya finance oyebi ba yebisa ki obimisa mbongo pona ba prisonnier musu bakoma obimisa mbongo mpe mpona bajoueur ya basket oboyaki ofinaki yeba bisika ozali yebela toza na opération toyebi pa tolobi boye combattant cette fois-ci à partir ya lundi so ministre ya finance azoyoka te tose mobilize awa inde tina biro na ye bien bakaliko bien bakarton tokoyebisa ye kamata bisaka vanda na pa combattant de lutte awa nayebisaki bino Arbe Yuma toyebisaki bino nayebisaki bino lobi awa par rapport Joseph Kabila ayebisi eboye ase sauver ye moko atanga kutu kombo na ete mais par rapport boyebi babavilo esalamaki na Jekamine mbongo wana ezalaki en tête nango oyo tobengi Joseph Kabila mbongo wana yango muto bandaki kofonctionner oyo tobengi parti na bango PPRD ne fiske bapesaka na communauté bapesaka lokola na oyo barebelo bauti oboma na nini na Iran parce que basalaka bapiscos na kati ya ville ya Kinshasa basalaka badeso nde bamandaki kosala grâce ya kolo nzambe aide biso rebele wana États-Unis d'Amérique a récupéré ya kati mutu lobi bolandaki combattant awa na yebisio c'est le fait déjà parce que États-Unis d'Amérique a déclaré à lobby ete azalaki na besoin ya mutu ya rebele wana awa akoboma lisusu mutu te parce que rebele asalaki manquement oyo tobengi na États-Unis d'Amérique même Arbe Yuma boute koyoka aza na résidence surveillée l'air tozo lobao mais Kabila lobi na makambo ya mbongo bayibaki atanga ata kombo na ete awa Arbe Yuma akomi kosenga aide ya communauté internationale aya ko sécuriser pour être aloba kombo ya mutu atinaki ayiba mbo mais lo mbongo eza epai ya Joseph Kabila Kanambe partenaire na ngai combattant nalobela yo likambo moko nalobona loba te combattant nazoyoka te aoyo balobaka mambu maso bakotuna ngulu combattant lobi shadari
lobi asali déclaration na siège na bango ape perde yo kanda beleli alobi bo nazo belela mutu oyo azoyiba mbongo ye baba kange kaka yo moko atanga muninga esika ozali yebe kombata nalobo naloba te kombata nazoyoka te nalobo naloba te lobi shadadi na réunion na bango na siège ya PPRD alobi boye oyo nyonso akoyibaka mbongo me atanga muninga te akende ye moko mbeka atanga muninga toyebi bango parce que toyebisaki bango babongola motema bakota oyo tobengi na pouvoir ya le peuple d'abord bango balingi kosala toujours oyo tobengi bakale yango omoni bango moko bazosopa na scène politique UDPS viva combattant yango tosengi bandeko na biso nyonso toza na droit ya kosoutenir Faci même na fait à front tolingi tocréer le Faci ba bébé parce que awa nazoyebisa yo bitumba UDPS tous les partis politiques bakomi kobulisaka UDPS soki Francis Kalombo nazolobela Francis Kalombo ozolobela biso bien mais oza na agenda caché. Merci. Lobi na landi yo bien ozoloba ke ba Moïse Katumbi aza besoin ba communicateur biso ba communicateur oyo sans formol zéro oya UDPS ata opesi ngambongo na kolia na zongi na UDPS komeka na yo te soki opesi eza mbongo mboka olobi ke baza besoin bazo recruter ba communicateur ya UDPS te ya kendo zo mukoko kuite kendo zo mutu aza komi na kuite biso te yango nazoloba mutu akozwa communicateur ata moko aza te. Merci. UDPS viva toza na droit ya kotika mokonzi ya mboka na loboko ya nzambe eza na église moko pene place na vandaka professeur bimaki balobi tous les oyo babengi mwana nyonso ya Congo toza na droit ya kotika chef de l'état na loboko ya nzambe par rapport ya nini combattant awa nazoyebisa yo biso UDPS yo peuple congolais toza na bitumba moko par rapport à nini tozwi mwana mboka oyo ya solo awa momoni baparti nyonso etelemi ezobunisaka parti moko UDPS toza na droit tosima na main dans la main toza na droit tose trahir te tofundana na kaka te tosima na main dans la main mpona kosoutenir Faci parce que Faci aye mpona changement mpona mboka oyo yango tolobi partout okokende lobi na église okende par-ci par-là tika Faci na loboko ya nzambe. Merci. Napesi numéro na ngai 085 30 10 45 na suka. Merci. Merci beaucoup Shikito Mushashino. Ba comprendre politique. Ba yeba ke politique. Sozo comprendre ngote la tali puta moi sur vanda landa. Oyo lobby héros national Etienne Tshisekedi wa Mulumba. UDPS au pouvoir. Bando ki bakobima ebele yango bando ki babima ebele bosepela ndenge bando ki babima ebele soki bando ki babatamaki moto oyo babango ezali te mais lokola bando ki babima ebele il faut biso bakongola tosepela po place ya bando ki ezali na prison centrale ya Makala ana minute na ebisa bino combattant tous dans la liste du colo à liste. Boti kana ba théâtre. So za combattant zo ya awa. Yeba ko zo na parlement de moi UDPS. Bote. So zo ya ana ba distraction et au coup à peine en sanction. Pour la minute oyo. Boki président Aï abeti mbela. Alobi bien que ba conseiller chef de l'état bazo aider président té. Et ça bien président peut protéger biso ba combattant. Pour ceux qui ont kuna pa de la son ngulu na sentiment pouvoir mbeto sila kala. Boyete. Oui. Mais place ba conseiller sali place na biso. Parce que biso neto sabo to linga ka buso bate. To respecter maloba chef de l'état. Boyete. Oui. Biso ba combattant UDPS. O parti goloba yango to salaka. Biso to trahira parti na biso te. Cela veut dire que tu trahis chef de l'état na biso pe. Mais ba conseiller na biso. O baza kuna. Ba uti na UDPS. Ba ke kuna. Ba zui ba mbongo. Ba komo sa ba théâtre. Yango biso to loba. Ah po chef de l'état yo ka biso place to loba. Sanctionner bango.
c'est que bazaki na casquette ya ba satanisme bote po ba ko batama lelo bazu ba poste baba zo ba mbongo ba kipe misala te tandis que ba salité comme belle partout bato kolanda ba dossier misala na ezali ba conseiller chef de l'état mais attends moko to descendre tozo mona kaka conseiller fumu sabata mto akita azo kene partout tina ba chango tina ba parlement debout akene ko mobiliser e bongo bino ba David Mukeba bosa wa David Mukeba tozo répondre yo ba chantier au président Pesio fonction munene po olandela yango ozolandela te donc okomi lokuna ozimbongo okobosala bafatina ba Rwandais yango tozo répondre président de ozawana il faut yoka biso ba combattre bien bato wana baza bato na biso soute ce sont des aventuriers bazo distrait yo faut kwesa ordre kuna olongola bango ozo ata ba combattre ba parlement o tia bango place wana boyete parce que ba parlementaire debout bango balinga trahison te mais ba au cadre na biso ba trahira toujours yo et bandi le tien lelo au commissaire de l'état ba trahi yo kaka bazo yiba ba mbongo ba te bina na ba caméra zana un homme fatigué Rwandais Burundais Ougandais donc d'être aux arbres biso ba combattant tobi lisu liko ali lisu caméra totique la étante azamu yibi à 15 millions de dollars bote akokela biso pas été pour ça faire la base té base yango so aza la base tout le monde appelle thème ça va base na azo la yem dozo tina mwasi na ya mida po akene ko ba report quoi ya mida po ça msala cuisine atiki cuisine akoma ko da politique donc ya mida ko di cuisine aye ba akuta la biso ba combattre na tira la bote yo kani merci wana ezaki moral autre le pesa pour président comprendre que oui biso na terrain de to sa musala bakada ba sa musala te il faut sanctionner ba gouverneur parce que tu as vu que le 24 les autres soit constitution en main aux autres vandela yango et commune ya yo mutoko sakana zali oko sala ba sanction parce que ba ministre belé ba sala sont aventuriers ba FCC yango yo Kabila yo zo buleke oda Chine Rambo biso ba combattant d'être aussi ça qui Chine Rambo na boyote boto bukayo olela chaque jour jeudi obosani yango chaque jour jeudi pourquoi chaque jour jeudi na ba français bana ya mikelo baka yango to kebisa e ay ba ke place na ezali boloko ya Guantanamo boyote toto senga États-Unis d'Amérique loko bazui Congo amen balingi ba ventile Congo te basala musala o esengeli basala donc ba salité yo se za Congo ba lokota yango ba kena yango boyote parce que première salité ezali Joseph Nani combattant to répondre première salité à Congo aux hôtels des autres ezali Joseph Nani toyebi aza congolais ba côté biso na distraction aw abomi ba congolais il a beaucoup tué le congolais aza makila ba congolais en tout na boyote donc ba ramasser ba que le tiers place au senga avanda yango wana combattant minito na sabino ba kimi kingakati na ba kimi kingakati ba okima ngo bien ba commencer à réunion na rond-point Foscom ba sali 2 jours na rond-point Foscom na village Temba ba zo sa ba réunion e bo kingakati ba tikali na nani yo mi benga Chine Rambo oko za Chine faze oza Chine Rambo te o faze oza na place te parce que ba Congolais ba yebi ote on dirige biso hôtel ma debout mais président Félix azo dirige biso au vanda boyote akende Équateur akende Boma akende Est azo tambola à l'aise yo sali ba tanta pour ma président Félix ba tanta yo son amaye cela veut dire pouvoir la biso zaki en Zambie tozo répondre soi-disant bato à la muka nazo sangisa bango tout pour na répondre bango ba okena biso pas été pouvoir za biso boyote Jean-Pierre Bemba, Martin Faye, Mouzit,
bango nyonso bamama na bango bazolinga bakotisa biso insécurité makasi tokosala nyonso mpo tocrée insécurité mpo bamiverse baya te boye te mais na campus insécurité bimi oyo ebimi te awa na miniti oyo muzitu misu no minene okwa ibu tozosenga vraiment na chef d'état sanctionné baventure te parce que toyoki département d'état américain bayebisi yo ke ozomelisa bato wana biberon mingi trop de biberon bazoblage na yo tozosenga o sikoyo orenforce face okotisa face oyo ozalaki nango akala ndenge banosalela yango marche raisonne bamarche oyo tosala na yo bagaz bamasasi babeta biso na avant yo olingi okufa maboko na biso fo ozonisa esprit wana okotisa bango face mpo babanga yo fo kobloke bango nayoki président osala eloko ya motuya olongoli bakulu na nyonso na makala otindi bango na province donc prison etikali vide oye eloko motuya président sali tomoni nake wi président komi kolatisa face moke moke ndenge alongoli bamiyibi nyonso to akuluna atindi bango na province un coup de chapeau sikoyo botuna ngai alongoli bango baspace etikali vide etikali ya banani ya bacravate journaliste ezwaka bakombatante bakapeso barépondre kuluna cravate etikali bakulu na cravate donc kulu na cravate fue kulu na cravate ezali Joseph Kabila boye te na bandeko nayeba rwande nyonso bazawa oyo baza na baposte bayebake baza bloke nazoyebisa bino ka mwa moke mpo na sisa natikela mpe bandeko awa na miniti oyo naoloba oyo bato FCC makolo komi ki eza ngai te eza Mike Hammer na niveau ya États-Unis oyo alandaki elobi na pokwa lisusu mpo oyo aza le porte-parole chef de l'État alobi nauti awa na département d'état américain nauti kosolola ndenge tosololi bapesi nga sécurité nyonso na assurance nyonso mpo totia kimia na kati ya Congo ozala FCC ozala Lamuka oyo akocrée des ordres na kati ya Congo akutana na États-Unis d'Amérique eza sengo kombata kobotana mpe kashi te bandoki baza na kashi yango wana kombata awa na minute oyo tozoloba na bandeko bayoka botika baventure toza bakongolais le yo ozobundisa ndeko ya congolais yebake seko ozali no soki ozobundisa président Félix seko oza ndoki parce que président Félix aza congolais boye te mais boni bobike bino boza bacongolais mais bokobobundisa ndeko ya biso congolais seke bino nde bozali bavrai barwandais yango wana biso bacombattant tokokutana na bino le président kosala mosala monene IDPS, viva! Viva! Viva Mke, IDPS, viva! Viva! Les parlementaires debout! Les parlementaires debout! Les parlementaires debout! Merci beaucoup, na pesi ba na poto mbote mingi. Ndenge baluka nga trop na sepeli au général ya base rouge ya marché central. On pesa en mode d'ordre so na bi go. Na la zonga asimate. Banda na parti. Ti na Etienne aebinga kanzoto mkio. Nazonga asimate na tia nzoto anje ezala président place azali ayebi kutozo secondaire zana donc biso to bangaka te yango na pesi bino mbote mingi mais tozolonga bino equivoque ma bino bana poto soki muto asala mabe contre chef de l'état babani ko répondre bino bokanga téléphone na bino bobenga biso te so bobenga biso wana biso na bino ezala to koti suko face na face boye donc soki mutu asala mabe lokwa mutu alikuwa mwana tie misali te elongi mabe ye na fayulu bakokana mwasi ya fayulu na mwasi ya mwana tie bakokana donc bazali l'homme le plus sale du monde bato mabe soki bino bakokotela bato mabe bobenga solution te daye nga kuna sa otindela nga mpe lo te mutu moko mpe te atindela lo mais baoyo biso IDP so botinda bosali ne merci beaucoup na suivi wana
Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, Sakumbi Molendo, le réformiste qui vient stopper l'hémorragie, suspension des fonctionnaires peu intègre, numérisation des titres fonciers et climat de confiance avec les collaborateurs, le nouveau gestionnaire des terres congolaises fixe les nouvelles règles de jeu. Focus, Lambert Mindi, Omalanga, le souverainisme comme un dogme. Redressement délaissé, Tomaluaka Losenjola, l'homme de la situation. Dossier Eshima, fini les vacances, vive les rentrées. De la politique au judiciaire, en passant par les scolaires, les derniers trimestres de l'année 2019 en RDC est décoiffant. Économie, BCC, un cadre des rétrocommissions et détournements à passer au peigne fin. Découverte, Claude Ibalanki et Colomba, les coordonnateurs du MNS au centre de l'action de Félix Tshisekedi dans le Grand Lac. Les dialogues et pourparlers en RDC qu'en tire le peuple. Tubaou, la clé de la mythologie kassaïenne. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.